Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki, fin. Suivez www.panzasangoyacongo.com. Bino image ye moto azopanza sango ya Paris partout ye tobangelaka ye te ye mpo na bilili tolongola ye edino image panza sango ya rdc panza sango ya congo kinshasa edino image edino image kitoko edino image panza sango ya congo edino image edino image bozwa ba image o anniversaire feti edino image bilili edino image edino image ata moto etengama okokamwa edino image panza sango ya congo talaka zwanga bien edino image panza sango ya congo edino image sango ya congo epanzana epanzana pai wapi toa na tv moko panza sango ya congo edino image mm, kiti ndindi chakudidi so otai te bacheka ye wa na ngai nayebi sono boketshu aya mosu obule nde navandi boye naandika mpe natelemi nanu mpo monake na apt na inapt te omona nde natelemi mpo nalakisa navandi nde mpo na éclaircir yo nanu boketshu obika yo nanu boketshu niveau d'étude na yo boketshu eza na oba toyoki na epe mbandaka yo niveau d'étude no suka na 5e primaire oza na problème no ya certificat oyebi no boketshu osundola no mwana na irebu oza papa moko no irresponsable oza incapable ya kobenda mwana no aya poto mpo monaki ya boketshu tu es un souffrant bato oyo ofingaka boketshu baleki yo no na mbongo boketshu na tai no wana boketshu oza na tai betise ya boketshu est ce que yo so olati boketshu baapresaro nano mannequin ya 1 mètre 30 lokola na tai ya boketshu na paris na ba fashion mode kuna na paris yo omonaka mannequin tai ya boketshu asalaka en plus na age no mpo omonaka libandi obimi elakisaka libandi ya bafene ya boketshu tu fais rien là-bas na bruxelles boketshu bazo refoule yo en plus yo komanifeste no bamoni ke oza da anti valeur incivique otumbaka pine na mboka bato mpe président na posa na yo eh, okenda kobetaka musique folklore na mbandaka na bamanifestation ya bemba kuna ande na posa na yo boketshu ozonga moto akokanga yo mpe aza te boketshu baza na posa na yo na mbandaka boketshu mpo mabele lise asalaki kobima lokola dauphin na yo akufi yo sala ozonga to wana mposa toka mambo ya swede swede wana miziki na swede swede sundama wana ozoyoka papa ozonga nde mbandaka oya oyebi mpe français te boketshu osali so 18 ans na poto de 97 18 ans ko boketshu ekamwisi yango aloba mwana tie mitina pa die c'est étonnant 18 ans l'Europe boketshu c'est étonnant boketshu esala ngai bien te boketshu toa na posa na yo boketshu ozonga mbandaka ozongela miziki no folklore ya swede swede obeta boketshu toza na posa na yo mpo bato ofingaka baleki yo na mayele boketshu tu n'es pas intelligent boketshu olalaka na bandako ofele na poto boketshu mpe bayesi biso cope nosalaka kuna okataka bato suki donc a ah, salon suki ekoma 1000 francs seke kuna okata basuki ya bakome ba 10 euro 10 mitwa na 100 euro mais boketshu tu es un souffrant ya kobeta ja lelo ya oyembela faci boketshu okozwa mwa ebonga na yo biso bana faci toala posa na yo ozonga mpo tomoni musique folklore ya bato ya mbandaka ekiti mpo mpo ekiti boketshu musique folklore ya mbandaka ekiti mpo mabele liste mpo akufa toza na posa no boketshu zonga papa ozoboya kongo poni yo tokanga na biso yo te toyebi ke babangi oyo omelaka ya poto wana ebebisaka motu e boketshu omoni verité des une combat de ceci ata matungulu topesi da poste yo mpe yaka tokomisa ota administrateur ya mbandaka mobimba eh? okontrolaka bamabongo tu so bambisi ezoya ekimi ozwa mwa poste no boketshu ah, osala mosala mpasi 4 heures quand tu te réveilles 4 heures 30 tu te réveilles quand tu vas à la maison tu es fatigué moyen opasse na mwana nosundola na irebu eza te yango akoma ozongisela bakanda na to président de la république liso to ndenge da koluka mutu da akei na ye kabila da sakenda okokombattre faci yebisa nga soki okombattre nani na minute oyo faut combattre nde ta bayati tokocomprendre yo bokiecu ah yo olingo tikela opposition libela administrateur ya mbandaka mpo gouverneur eza yo yebisa nga soki obongo oza na mbongo te eh bokiecu tosola wana mbongo te bongo. Après gouverneur ya Mbandaka, administrateur ya Mbandaka, obi combien de mbisi na obi ki agene Boketshu na betelo po kenda na poto na sete, obi ki agene ezongi. Boketshu agene ezongeli na top. Kosa jete na kin Boketshu, agene ezongeli na top, bakosa yo te, agene ezongi na top. Tika pe kofinga basala Nzambe, oza maudit, yango omoni taille ozokola pe te Boketshu. Waka na sens te Boketshu, tu n'es pas beau aussi. Omwe bato ofingaka baleki na kitoko Boketshu. So mwasi ana kraka yo, M susu ye po zora kuna na lisala na kati. Ndo obengisa ya wala okomprendre yo. Po elongi no boye na ndimi te baso buchu to pasha. Yo ya banda kokumisa Mobutu na epoque ya Zaire, oki obeta basundama na Guado. Na banda kofinga yo. Moto anda kofinga za te. Litsa ngo sala ndenge ni Boketshu. Yaka zonga tosololaki dana Bobo Boloko, gouverneur actuel ya Mbandaka. Po seri okendaka otikaka so bayende na yebi pe te soki nani yango gouverneur na époque wana na yebi to otika na Mbandaka. Yaka tosolole dana Bobo Boloko, gouverneur actuel ya Mbandaka. Aloba so komiso administrateur na Mbandaka okengelaka tous les ports yaka kini bagene ba mbisi okauka na ba mbisi ya mai. Boketshu bongo osala mbongo te. Na bangando po na moni olinga mingi ba kopo ezala ya ba mbisi naturel, bangando ba maboke. Boketshu yaka tokopesa poste, tika koganga ebele Boketshu. Makambo dese funga mutu akanga za te, nekoso te. Tova omoni président de la République ayoka makambo no tout asekaka ne fort Boketshu yaka zonga. Omona kini démocratie ekoti. Ba tiola ba kashwa aner te. Ani ape kangama po na siso ozongi mso bule okiola na botelo mesana kingabwa kuna kota paka juma yaka to leso na fleuve Congo tokozwa en charge po yo moko bozano na mbongo ta pa koganga Boketshu. Tu as rien olo sala ba trouble ba mission so ba beta raté Boketshu yaka zonga to comme so administrateur ambandaka mobimba makambo dese fungwa mi papa yaka to na posa no Boketshu. Mambo sele mwezi mbele epesi biso kana nde epesi biso kana mambo sala ki Boketshu. Na basala Nzambe Boketshu. Yo na moni oza sataniste Boketshu. L'opposition mambo ko onyanga loba, opposition ki satan wana oza na ngaba tala muko oza jaloux. Wa jaloux Boketshu. Pel na vana na mutu mobe Boketshu ebisi ngai Boketshu na bisa yo. Wana pa ma parfait mutu ana pote singa mabe Boketshu. Ba biyo ba mara ko teka wana sola mutoki. Wana pa ma deo. Boketshu seke na pote ano ndakala. Boketshu. Mamu na yebisi yo nde Boketshu po yo kayaka zonga na sona gouverneur actuel. Bobo Boloko gouverneur actuel ya Mbandaka. Seri yo kendaka otika na ngunza, te ngunza te nani? Te gwake sera no tikaka ye, gwake sera no tikaka sera na Mbandaka akoma pe ministre na ngani rappeler yo yaka Bobo Boloko alobi ba komiso administrateur ya Mbandaka mobimba okoma okengela ba port. Agende na mbongo ebele, soti na desa bidon na ye na komba Boketshu inspecteur. Na kini muto okanga sa te. Parce que desa bidon agende 80 000 fois desa beta kaki so tanga Boketshu. Olo ngane biso Boketshu ka yango wana, hein. Toga Paris yo, wana ngane na contre nga za ministre de l'ingir. Ngane na contre yo. Na koyoka pe réponse no numéro na nga 090 63 269 67. Soko za mutalamuka ki jaloux koko position to mone matungula kimi bino. Yo bimisa yo bimisa ko kotsa te kopa ndenge nino. Mbongo ekita te. Hein? Na suki wana. Dans Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Jean, c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger à Moko. Hein? Donc, agence, il y a fret. On a bateau, on a avion, on wapi. Global Express. Bakifunda nyonso na lokeno na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut tout promouvoir. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal. Même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. La heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de neuf heures trente à dix-neuf heures trente. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc ba Patrick Malouavengi ya rara biloko tout. O day, o fret, o wapi na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC loba makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express. Patrick Malwavi. Fret aérien, maritime, téléphone, edino image, okozwa. Ye eza kaka opesi orécupere na Kinshasa. Patrick Malwavi. Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de Mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malwa Vengi. Global Express ezoaide population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, okomona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kine na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kine selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo, vitesse diffusée. Global Express bakotelemasa.